Nzambe na ngai, mboka ebeba pena o Nzambe, kozala pauvre eza pasi. Nzambe na ngai, mboka ebeba pena o Nzambe, kozala pauvre eza pasi. Nzambe na ngai, mboka ebeba pena o Nzambe. Mbongo ya ram ekenda wapi? Otuni motuna moko ya malamu, parce que nayokaki opposition ya pete wana baza koloba ram, ram, ram. Ils prennent leur cas pour des généralités. Nga na moyibi te, régime na nga eza ya miyibi te lokola ya bango. Ram eza erreur au départ, ezali ram ezali, mais erreur ezaka erreur. Ntango nga nayambaka projet wana, c'était du temps du premier ministre ya liboso, Ilunga Ilunkamba. Ilunga Ilunkamba. Toyambi entrepreneur wana, alobi ram, etc. Nayebisi ye, nabi nalingi bozwa sur baconsommation ya baclient te, vous devez prendre chez les opérateurs. Alors mbeba moko esalemaki wana oyo biso tu totikalaki distrait, toye koyeba yango ntango parlement esollicité likambo wana. Et du coup nous sommes intervenus pour ah bon, et donc eza boye, on arrête. Pourquoi? Parce que mbongo ya ram était destiné justement à construire des universités. Bauniversité omoni tosali baréhabilitation qui vont continuer, c'était ça mbongo ya ram. Malheureusement, ça a été pris par erreur sur les consommateurs. Tozongisi yango en faisant ces universités et on a réajusté les choses, tokomi kozwa yango epa baopérateur. Ata sotali matama na ye lokola moto aliaka bukula bwaseka, bukula bwaseka yango ekomi so matama lokola mboto. Kinshasa ezali miroir, glace, talatala. Soki moto akomi ayeba te anyeti capitale, miroir ya Zaire mobimba. Soki omoni, olobi na banza kuna na nsima babengi arrière pays, eza lobele ndenge wana. Me ndenge soki nazali koleka na banzela, namonaka tokoki be kobongisa nzoto, lipombo, bilamba ya sika, bilamba ya kitoko te. Mboka oyo tovandaka, tovanda na kati ya mosoto te, ezala propre. Na congrès oyo elekaki lobilobi awa na 1982, tovotaki résolution moko tokanisa mpe bawe oyo batondeli biso na bacimetière. Botala mpena mai, ta place mai ekomi, elingi esaute saut de mouton, ta esaute séparateur. Jeep wana ekufi. Ah, Congo, mboka na nga, mon pays, c'est quoi? Qu'est-ce qui ne va pas avec mon pays, le Congo? Ah, Pafaci, kanga bato nyonso babeta mbula, surtout Angelu Kanza. Bimbata wana nyonso babisi efandi fandi na yango nzela transport passe. Mboko Nzambe pambola ngai, jour ngai na okoma président na mboka oyo, voyage ya liboso na osala na kimi na ngai. Nzambe, mboko ngai nalota ngo, mboko nalota RDC na mbeto hôpital, donc mboko ebelaka. de l'Afrique. Toyoki, kende. À la moindre escarmouche. Des rigolos que vous avez vu s'exprimer à Nairobi. La moindre. Koma mpenza zando ekokoma boye, ata zando, tala mpenza zando. Ah, Kinshasa, eh. Ah, Kin na biso. Ah, pasi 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 pasi, Kinshasa pasi, banzela eza te, bato bakomi oblige ya kozwaka bamoto, Ah, totala kaka, totala. Eh, mama e batambula o toza awa na Ngaliema, c'est na ma campagne, hein, je sais pas, na ma campagne na haute tension. Mama e, no mobotano te, kasi etondi boye. Eh, Yesu, naokoka te. Oyo moto akotyola Yesu e, moto atyoli te. Merde. Woo! Yesu, botala vraiment mai ya boye, baterasi bazosala eza mikie, tala no dimension ya mai. Eh, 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 eh. Oh mai te, mbula ezobeta, tala mai, donc okimagine yango te. Bonjour mes chers abonnés, bonjour bato nyonso bazoyoka ngai. Nazwi koma ya koluka kodénoncer un peu bosoto ekomi na ville ya Kinshasa, parce que c'est comme si gouverneur azomona bien te. Il faut vraiment faire en sorte kolongola bosoto, surtout na baplace ya koteka. Koma moto akoteka fufu, biloko ya kolia likolo ya bosoto, place salité ya boye ezali, bato bazoteka mpo bato basomba balia, c'est vraiment déplorable. Il faut changer comportement oyo, to changer mentalité na biso oyo. Il faut gouvernement atia en place basanction mpe bapoubelle publique. Poubelle eza combien? Kosasa bapoubelle ya minene eza combien? Avoir des camions qui vont évacuer ces poubelles, ça va coûter combien? Pourquoi kosacrifier peuple ntina niveau oyo? Kabasele oyo, d'abord botala saleté, saleté kuna, tala mai oyo, mai ya kalamu. Voiture wana ekodinde, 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 ekodinde awa liboso ya entrée ya stade ya Tata Raphaël. Botala voiture wana. Kinshasa Kabasele. Ozokende wapi? Beton, beton, beton. Nanga botala bana bauti classe, basimbani, baokende mpo mai bata mabokela quartier Mombele mawa, bokela quartier Mombele mawa. Botala nde bala Mombele li tosufraka. Tala mbula yango ezocontinue, mais bamai deja etondi avenue mobimba, mai etondi avenue mobimba, mai yango etondi. Tala bana classe. Tala bana classe, nzela oleka kuta eza te. Tala mutu no aza na besoin kosunga biso bana mombeni. Lien ya cagnotte na nga eza wana, eza wana na profil TikTok na nga, bomona yango. Tala bana classe nde baokende, botala te kuna bandeko. Tala, tala bana classe. Pata mawa, bosunga mombele, pardon. Nzambe atouche mitema na bino. Tokocontinue boye ti wapi? Tokocontinue boye ti wapi? Tala bana classe, tala misusu bango wana kuna bazokende, basinga courant na mabele. Bana bato ya mikie, boza wapi? Papa Daniel Bumba mwana Limete, papa Daniel Bumba mwana Limete. Tala nde yaya mobali azosunga, azokatisa bango ne fiske baleka. Ozomona tala azokatisa bango aveni mobimba mai na mai. Totala oyo eza aveni, eh? Oyo eza aveni, bomoni aveni na se kuna kote, bomona babambu wana, kalamu eza wana. Tala siko mai na aveni, tala aveni nyonso mai, ozomona moya oleka kuta eza te. Bana bato bango wana, tala baozanga na moya okatisa, baokatisa comment? Batamaka boza wapi? Hey, moto ebimisi mingi oyo triangle triangle Kabase babambani bambani. Oke oke bima kuna kuna limete eza limete mbani. Onga avandaka na limete. Eza limete mbani. Bocha epwani. Bandeko na ngai, tozwami na commune ya Kintambo na quartier Salongo. Oyo nyonso bozomona eza kozinda oyo tozindi après mbula oyo. Mbula oyo ebeti pas même une heure du temps, nandimi te. Hein? Botala ndenge tozindi. Sikoyo soki ezwi une heure du temps, 2 heures du temps, sikoyo tokozinda ndenge nini? Nyonso eza conséquence ya nini? Na temps elanga batikali jamais kocurer bacaniveau. Terrasse ezalaki nettoyé te. Yango conséquence nango yango oyo. Après oyokaki non, tochanger constitution. Kochanger constitution, os'éterniser na pouvoir ou osala nini? Toza na posa makambo yako kochanger constitution te. Tika nzela 2028 de mandat na yo ekoka, okamata na nzela okende. Oyo akoya asala, soki akokoka te, ye mpe akamata nzela akende, de façon ke tozala kimia. Noki toya omonaka babêtises oyo. Oyo eza soni na mboka na biso Congo, tomonaka pasi ya modèle oyo. Tina niveau ya lupango boye boye, moye te, moye te, eza vraiment. Bata mawa, bosunga, bosunga quartier Mombele, bosunga quartier Mombele, bosunga quartier Mombele. Mbula ebeti ate ya malonga te, mais bomona. Yo nini naofilme no bozanga bomoko boleka te, boke nzela nini? Boke boye, bokende, bokende nango, boleka. Ekosimba te, ba bandoki. Esimbi nango te. Elemo oyoka, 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 omona. Letamba, letamba. Oluka bakasi mibale boya nango. Tala sheno bafasi. I don't want peace. I want problems always. Toza na Kinshasa. Tanga loba. Tanga loba. Oya kwesi na telefone. Tanga loba. Ngai kombo na ngai. God have mercy upon us. Et puis plus grave, imbecile oyo ya ya oyo batiela bino mama Martha atiela bino ye gouverneur oyo alalaka soki Bumba, Daniel Bumba, Daniel Bumba oyo alalaka bapongi oyo ya ngubu wana hippopotame eh? Daniel Bumba bandeko na ngai moto moko bozoka ye kombo na ye Daniel Bumba eh? akoma gouverneur ya pongi ngubu ipo Daniel tie malade oza liboma yo. Allez, allez, yoka sauce, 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 allez, yanga bol, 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 allez, yoka sauce, yoka sauce, yoka sauce, yoka sauce, allez, yanga bol, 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 yanga bol. Te moto ya moto. Toza précisément na Barumbu, eza commune voisine ya Gombe. Mais botala makambo esalemi na mbula lelo. Commune nyonso eza noye, biso wana kuna toza na kati ya noyement. Nzambe mawa. Ndako edindi ndako.